2024. Nous sommes en direct d'Nkamba Nouvelle-Jérusalem, siège international et berceau du kimbongisme. Amis fidèles de la radio-télévision kimbongiste, immense est notre joie de vous retrouver ce matin. Comme à l'accoutumée, vous vivez l'ambiance qui règne ce matin par ce culte matinal qui vient de s'achever au niveau du temple. Un culte conduit par le conseiller direct du chef spirituel de l'église kimbongiste en charge du développement et de l'économie, Papa Mfumwambanza, Papa André Mbenza Kiangani. Eh bien, comme toujours, tous les fidèles quittent le temple pour se diriger devant la résidence du chef spirituel où va se poursuivre le programme de ce matin, comme vous pouvez le constater à travers les images qui vous viennent fraîchement de la colline sainte de Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Avec ma consoeur, Maman Julia, nous allons, comme toujours, vous mettre à la page de ce qui se passe actuellement et nous espérons que vous serez des nôtres jusqu'à la fin de ces petits programmes que nous avons conçus pour vous. Maman Julia. Muito obrigada, Papa Andala. Saudações a todos os telespectadores da Rádio e Televisão Kimbangista. Bem, hoje são quinta-feira, 17 de outubro de 2024. Acabamos assim de acompanhar o culto matinal que foi assim dirigido pelo conselheiro direito do chefe espiritual, Papa André Mbenza Kiangani, ele que é o responsável da economia e da administração da Igreja Kimbangista. Bem, estamos dentro de Nkamba Nova Jerusalém, o centro de acolhimento e o ponto de conferência da Igreja Kimbangista. Bem, como estamos a ver nas imagens, os fiéis kimbanguistas já estão de frente à residência do chefe espiritual, aguardando assim a saída do Papa Conselheiro Direito do chefe espiritual, Papa André Mbenza Kiangani, para assim receber a honra que foi preparada. O movimento social da Igreja Kimbangista, MSSK, eles que são o responsável de dar a honra e juntamente com a fanfarra Kimbangista, a FAQI, são estes grupos que estão responsáveis para dar a honra à sua divindade de Papa Simão Kimbangu e também o conselheiro direito, Papa André Mbenza Kiangani. Bem, é desta forma que Nkamba Jerusalém amanheceu com um clima tranquilo e nós estamos aqui em direito a passar esta informação para levar até a si, caros espectadores do mundo inteiro, onde te encontras, África, Europa, América, Ásia, Oceania, nós estamos aqui para levar até a si tudo quanto está a acontecer aqui em Nkamba Nova Jerusalém. Bem, passo a palavra ao Papa Andala. Verset 1 à 17, Matthieu, chapitre 2, verset 12 étaient là. Les différents livres qui ont cimenté la prédication du révérend pasteur Francisco Mpaka, président délégué du collège exécutif d'Angola. C'est bien lui qui était donc à la chaire pour nous donner la prédication de ce matin. Eh bien, pour l'instant, c'est déjà la sortie du conseil direct Papa Mfumwambanza qui quitte pour l'instant le temple. Eh bien, il va rejoindre disons le perron ou alors devant la résidence du chef spirituel où il aura droit aux honneurs dus à son rang qui seront exécutés comme toujours par le mouvement social de l'assurance kimbongiste, MSSK en sigle, sous le rythme de la fanfare kimbongiste. Eh bien, plusieurs fidèles venus de tous les coins d'Nkamba et ceux qui sont venus de partout à travers le monde, vous savez, nous sommes fraîchement, disons, juste après les festivités du 12 octobre 2024, marquant le 73e anniversaire du double anniversaire de la disparition physique de Papa Simão Kimbangu et celui de la naissance de l'actuel chef spirituel et représentant légal de l'église kimbangiste. Nous avons cité Papa Simão Kimbangu Kiangani. Voilà, la chorale des dirigeants est toujours à l'honneur parce que le 3 octobre, nous avons également commémoré le 73 ans du jugement de Papa
Simon Kimbangu, la condamnation à mort, eh bien, cette date historique est dédiée à la grande chorale des dirigeants. Comme vous le savez, eh bien, elles sont encore là. Elles chantent. D'ailleurs, vous pouvez écouter leurs chansons pour accompagner la sortie de Papa Mfumambanza. Papa André Mbenza qui a Ngani. Voilà, il est là, en chair et en os, Papa André Mbenza qui quitte le temple. Et bientôt là, ça sera les honneurs, comme nous venons de le dire, avec le mouvement social de la surveillance kimbonguiste et la fanfare kimbonguiste. Maman Julia. Muito obrigada, Papa Ndala. Bem, a humilhado dia esteve a cargo do reverendo Francisco Mpaka, ele que é o presidente delegado do Colégio Executivo Nacional na República de Angola. Leu-nos os seguintes livros: no Êxodo, no capítulo 20, versículo 1 a 17. Leu-nos também no livro de São Mateus, no capítulo 2, versículo 12. Bem, é bem verdade que estamos aqui em Camba, Nova Jerusalém, na continuidade das festividades do dia 12 de outubro, data em que comemorou-se o 73º aniversário do desaparecimento físico de Papa Simão Kimbangu e o nascimento milagroso de sua divindade Papa Simão Kimbangu Kiangani. Bem, como estamos vendo nas imagens, este é o grupo da fanfarra quimbanguista em sigla FAQI. Acabamos de acompanhar a saída do Papá Conselheiro Direito do chefe espiritual, Papá André Mbenza Kiangani, ele que acabou de sair dentro do templo sagrado de Nkamba e já encontra-se de frente à residência do chefe espiritual para assim poder receber a honra que foi preparada para o dia de hoje. Papa Ndala. Incessamment, ça sera les honneurs, comme nous l'avions annoncé. Papa Mfumambanza est déjà devant la résidence, assis dans cette chaise confortable, et bien préparée pour lui. Et bien tous les fidèles également sont là pour suivre cette partie des honneurs. En place, répond sur place. Musique, garde. Pour les talus, salut. Pungi nanti tutup batata, ready. Batata ibama jambo tegeto oui tukole beto beto ete o kombo ya tata ya mwana petata molimo sana tolandi mate na biso na kati na ndako ya Nzambe ndenge baoti kote ya biso wana nde bilei na biso bomoi bapesi biso yango nde kobatela biso moi mobimba mpe programe nyonso lingomba abongisi biso nyonso tolandi malamu yango nde tokolanda kosala lobi tosalaki effort po ete bacoupe to remise ya bacoupe ekoka kosila
mathematically programme na biso batambulisi tokoyokela yango epai tata mokonzi ya bule ye moko asi alobelaki ngo ete ntango tokoyaka awa na kati na Yelusalemi biso batambulisi tozalaka presse te pamba te mitindo nyonso oyo tozali kosalela nguya nde tozilaka yango awa ngo tozala presse te ndenge tata mokonzi ya bule akoyebisa biso nde wana tokosalela tozali kozela baprogramme ya tata molimo santu biso awa tozali kozela liloba tata molimo santu tokota na misala moke awa na kati na Yelusalemi ezangi te surtout biso batambulisi fete tokomona ete esili nsima na fete mwa mbindo ya moke ekozanga te yango biso batambulisi tokozalaka ebele biso nde tokopetola koline oyo ya mbanza na kati tempelo bisika nyonso wana mwa mbindo ekoti amo tolongola mbindo nyonso wana kino oza programme tata mokonzi bula kopesa biso bato tikali bavolontaire kofanda moke na Yelusalemi tokota na misala surtout mémorial kuna batechnicien bazali komipesa mingi po ete fondation ekoka kozipama malgré makambo mosusu ya mike mwa nkokoso ezali kasi tokolonga kaka yango tomipesa mingi misala ya lingomba kolona mpe kobokola tobosana te biso tomesani na bilanga totikala kolona nanu lona ndenge nini ezala mayoka loso madesu oyo bafunga mbanza papa dalungakanga na banda matango nyonso ete sanza ya octobre biso awa na Congo Central sanza nde yango tokolonaka mingi soki toloni avant milona mpe kobota kitoko yango biso tomesani na bilanga tokota na bilanga kobokola mpe ndenge tozali kosala mingi tozwi systeme ya kobokola bambisi ya mai kotia bamazipa mpe kotia bambisi ya mai topesa na sala nyonso wana yango mombanza banasenga ntango nyonso eke biso mpe bakolo mabele sokomoni ete esika oyo esengi okopesa na moninga po ete asalela elanga to kotia ezipa ya bambisi na motema moko opesa ye kasi yambo opesa ye boyoka nanu mabele ye moko mabele bayokana nanu na famille nyonso ezali komonana ke surtout na likambo oyo etali mapangu awa na Yelusalemi likambo ekobali komonana awa na kati na Yelusalemi ete lopango moko eza kotekama na bato misato bato mine ezali komona to ezali komonana eza komonana faute ya nani kaka na biso mpe bandimi parce eloba ete kozwa lopango na Yelusalemi po avi ya mokonzi ya bule eza boye te ata mokonzi ya bule mutu akolakisa yo ke sala boye soki omoni mpe eya droit to mokolo mabele aza kotekela mabele tuna ndo apata ata mokonzi ya bule
kasi yo tuni te boyokani ale yo mbongo tango kozonga epai tata mokonzi ya bule wana pote nani tobandimi yango esika wana malamu tozwa mayele ezala mpe elanga okosala ifo tata mokonzi ya bule ayeba ntango tata mokonzi ya bule akoyeba akobenga ngai papa mbeza tala moto oyo esalela boye ngai nalandi mingi toza komona osali elanga ekoli eya ndroit ye bon kosimba lisusu te ubi akotikilo parti moke nyonso ye azwi oyo ezali zamba na ngai donc esika wana malamu tonyokami malamu mpe mabondeli ndenge tata molimo mosantu azali kotinda biso tobosana te mabondeli nde ekolongisa biso mpe ntongo nyonso tokozalaka na ntitani ya batata na bamama mpona kosomba mwa mazutu kosomba mpe mwa sukali esika ezali biso bato ebele tozali ata tomemi eloko ya kolia kasi ntango mpe eloko eza ebele kolia mpe eza mingi eza boye te omona ngonga moke eza boye biloko esilela yango tokosalaka ntitani ntongo nyonso kuna mpe tokozwilaka mwa moke ya kosomba mazutu mpe kosomba mwa sukali to mwa mpioti oyo eza korenie mikolo oyo ndenge kaka okokeli moke oyo tata nzambe apesi yo yango nde okotya na sani ye moko azoyeba ndenge nini oza kopesela lobi ezalaki bende abike batata na bamama bana balongaki baresponsable bongo lelo kasi oyoki tata mokonzi abule atunaki ngai ndenge nini batata baganyengaka bobotelaki mokola bato bokosamba botolaki te lobaka solo yayaka totongelaki nde mama ndako bana mikili misato batongelaki mama mwilo ndako mama basa neglige tolingatika nini mokolo monene nde tolokota bato mokolo ya misato bato misato papa eza kilo nalinga batata nzambe kolakisa tata molimo santu soki osalilaka mabalamu mabe eza te bamama mpe soki basongisi lelo eza mabe te wana bakobeta bino mbata ya bolingo mabe eza te esika wana te batata mibimba boyo toyebandaka na mikolo wana samedi lelo nga bamonaki ke nkuba oyo bozwaki panda une semaine na bamama yango elobisaki bino lobi ezalaki 4 jours te une semaine tika naloba tosilisi boya tongo lelo okomba tata mobe tata molimo mosantu amen. Pour les saluts, 5 minutes. Main, fixe.
À Bruxelles, à Paris et partout à travers le monde, le message de Papa Mpumambanza, Papa André Mbenza Kiangani. Aujourd'hui, jeudi 17 octobre 2024, ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem, au berceau du kimbongisme. Eh bien, tout a été dit, comme toujours, vous avez remarqué que Papa Mpumambanza a commencé toujours par nous exhorter et surtout à nous demander de persévérer dans la prière. Tout ce que nous faisons, quoi que nous fassions, où que nous soyons, eh bien, la prière, l'unique arme efficace